Ah ouais, Kakebeti. C'est qui a vie du public et bandit. Y'a mon balaman des fois Pembe. Didier Masuki. Andy Chou, Narcisse Descendant. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Et Zolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Et Zolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Et Zolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Yeah. Dekona gana zako ebiso. Dekona gana. Qu'est-ce qui s'est passé avec Sandra Lina, la journaliste sur internet? Na Solana Balikarda Chabien, Josepha Chako, Grace Tembo, Gloria Langi, na yo mon petit nangelor non mon matin mais comme roi faraju en plus ba jouer en mabe na ezalaka ba jouer en ye moi nga otamba wa nga balala bango balala ye oui na ba musicien na ba boya kolala ye yo yesi ma musicien yo komo tcha su mutema alala yo okoma su moi sine simba tel na ngate ayoko ya na mobile mi balo tala mutu mleo kwa koko bilai because na par exemple na nga mobile liboso bat bayeba nga na 17 ans tona ke za ministre à Gabon abimisi secret bibo beta ngai te wana mabole mutatinda kangai ngane ya sabu nazana na matiber na nga madam kuwa ngala ta suchete zana na longo Maman a ngali kambolo kita mama quoi qui vient comme star lokola biso akoma na kombo lokola biso mais ye azana kombo lokola biso te ye aza koni fuati internet na okuta no nzana na bando betao na ndo betao po na sala appel na sala judo bato ba te na sala judo na mema libende bo senti bras na mema libende po na okuta bino na nzela te ngolo okuta bino na nzana na beta bino tout na beta bino PD na kutu na ozoka ba kamana nga ba PD nde ba betao yo o ya danser na mukala na ozo ba pesa nga ba danser za lelo nde ba betao sikoyo ngai sikoyo yo mabole na ngumo makolo ane sa kwa Bon week-end, chers amis internautes. Bienvenue dans votre émission. Avis du public, il y a Didier Masuki Mobala Mandé Fapamba. Avis du public, selon la demande d'Abino, Toyambel Bino Lilo, Centraline Baboté. Wilson Sunganga, et Orbenda Centraline Baboté, Naye, veut dire ici là dans Ote Eza dans Okaka. J'aimerais mieux là s'excuser devant vous parce que ça fait longtemps, bon, mon kala, j'étais un peu malade. Allez-y comprendre, tous en la saison sèche. Donc, pour comprendre, rime, grippe, donc, malaria, surtout à la RDC, principalement à Kinshasa. J'étais un peu malade. Maintenant, je suis sur Nazongi, je suis de retour. Nazongi, vraiment. Je suis avec mon invité, Centraline Baboté Zakaka Yassa. Bonjour. Bonjour tout le monde. Poto Momba, bonjour. Bafan Nanga Balinganga, bonjour. Namasta Nanga Trésor Lolo, LL. Pour nga za master ba joueur vraiment adora quoi. Ba joueur makasi. Master nanga LL Trésor Lolo na mwasina Kati Sakombi. Ya Sandra nazaki kana bitambolela nanga na kemba moko oh ya Sandra zongi studio. Olembi via ki danseuse, ozongi nondo ano yemba kala. Tondeni pona yoka ko zongi papa chéri siko studio lisusu. Expliquer na bana monde entier. O luka peli na viko. Mais nazongi papa chéri te bat babi ke nazongi papa chéri te na kindara ba consort na mata ba consort a JB na mataka papa chéri azi on ezanda na ngeza palais nanga so na kei vraiment na na droit au mata na podium na sali on za pour sala na kitina ke donc bat babi déjà ke na bandaka ko yemba mais na tikaki parce que ba producteur bazala kité na zali na producteur mon bat babi et simbarité donc on a zongeli ma musique album là ils ont combien de titres album là ils ont 6 titres. Ils ont un parcours, ils ont un papa la monna bima, ils ont un kolinga opasi, ils ont un tika kotungisangai, ils ont déjà 4 ans, ils ont la vie est drôle donc
c'est la vie. Donc la vie est drôle, c'est la vie. Donc c'est la vie, voilà. Voilà, c'est la vie. Pour nous, moi, ndambo, hein. On a tambolé un gamme, ça caméraman qui n'a pas parcours, on les a qu'à faire privé. C'est la vie. Et il y a Sandra. Qu'est-ce qui s'est passé avec Sandra Lina, la journaliste sur Internet? Bonsoir, Elanine. Nga na na journaliste internet na solo na ba Likarda Chabien ba Josepha Chako ba Grace Tembo ba Gloria Langi na yo mon petit nanga leur non moi ce qui toko facile à garer omoni na auto félicitations pour na quête na auto mono sombi ba lika carrière lelo sombi quête ha ya on a bi la vie est drôle pour exemple bato ba banda liboso na ba ocha munoko mukili mobima mais atambola la ba moto ya omoni matame ezoko ma kwa faraju donc merci, félicitations à leur nom. On a une quête bleu à sika. Ouais, on a une couleur jaune, quoi, donc ils ont personnel. Ouais. Merci à toi aussi, à Sandra. Mais dans la émission, c'était juste un an qu'on s'appelle à la télévision. Na moni mutumo azo finga Sandra Lina c'était raté. Sandra na parcours na ça le côté. À coup c'était freiné, c'était traîné. Donc à ça mutumo boya leke la tango. Oui, problème exact hein. Au papa chéri abiba œuvre donc si natika ba œuvre so na lobby na carcel la terre na beta Zénith na kende États-Unis na tambola 11 états Europe mon bima na kendango ba Nice ba suite na yesa mino ki donc kutanga ba mboka te pona ngima mboka ebele et pas papa chéri to yembi tudunay na voyager na matiba avion na ke ba Canada na ke ba Europe na ke ba Londres na ke partout donc mutabonga sale lote ngai ne naza boye ti mokile kufa bat mandota la ka jibe mpia na mandota ka ko film de banu mona ngai mais internet eki ba ko po kanga ngwe ba ko kanga mpe balongoli bato balobaka ba bêtise bato ko ba finga ba bêtise balongwe mais ngai ti mokile kufa tan ba otala jibe mpia na ba ko film de ba otala ngai donc ce mutabi nanga ki na naza raté c'est que yenda za raté muntu ayebi Sandra Lina boto ko baza raté te moni complexe ba congolais ala ndeni le roi moninga na tikima na poto te donc il fallait kima na poto kwa monga na kima na poto te donc awa naza raté mais so naza ki na poto po azo kumisa ba master na ngati awa kumisa ba master na ngaba na poto baleki ngai donc au mona ke eza complexe po biso na kini ato vivre danger na ba relation na ngai mo so mona santé naza bien naza na ba camarade na ngati ba trésor lolo naza nga 1000 euros par mois te bon 1000 euros 1000 euros trésor lolo camarade na ngai 4 monter ma katisa comme naza 1000 euros te naza camarade ba joueur Rita Ilunga Mbayo aussi là hein Trésor Lutala Alain Massoudi Leka Chabani Nonda donc nde naza boye na ba vie na ngai ya ba mbongo est-ce que yende ngeza boye ba époque ba joueur wana ya zala wapi c'est que no bimami ba coopérer na ba joueur ya Sanda coopérer pe na ba joueur mais ba joueur wana ba kokana ba niveau ba joueur ba Trésor lolo ata ba joueur ni ba joueur yo copain na lelo ba kokana ba niveau à Trésor lolo te ba Chabani Nonda te ba Rita Ilunga te ba Zizi Makukula te na époque na po otambola na Trésor lolo il faut ça là siko lelo nana legeka na relation ngaka na ba relation makasi po banda ba histoire ba jouer banda na tamu na joueur a bien te en plus ba joueur ngo mabe na ezalaka ba joueur ngo ye mo alinga otamba ngo alinga balala bango balala ye donc so ba laliete abandi ko finga ba tchazo na internet na finga ba joueur wana wa kuma finga lelo po ba boya olala ye c'est que ça ndenge na pe na ba musicien wana pe oui na ba musicien na ba boya ko lala ye yo yesi ma musicien yo komo tchasu mutema alala yo o comme sou moi sine simba te so batali qualité na ona ki moi sozate qualité na ona ki moi sozate est-ce que ko bimana joueur wana vraiment talent abimiso na miso bato ezalaka te neti nga ba joueur ne sotamba ba mbali na nga zate ba vienanga ba masananga neti Trésor lolo masananga Rita Ilunga masananga Ale Masudi masananga Mbayo Sila masananga do mutalala nga zate mais yesu ko mabena ye lokola azaka na posala la kana bato bien azana don wana te ola na bato bien poso tali mibali o bimisa o liboso kutu wana na mona ki aza moi bien Sanda to keno kota mibali na katote to keno kota mibali mais quand même aina mobali ni na télévision tout le monde bat nyoso ba bi mobali na yo sko ozo ni mobali ni ponani mbala na ba niveau mibali na ngate ayoko ya na mobali mibali o tala mutu muleko akoko bilai because azape mwana mukeye mukolo
sikoyo oyebisanga napesa na exemple na ngai napesa sikoyo exemple na ngai napesa exemple na ngai nga mobala liboso bato bayebaka nga na 17 ans tonaki eza ministre ya Gabon ex mobali na nga aza ministre ya Gabon ex ministre mpe ya Gabon esera Omar Bongo nazokende danga daya napesa Omar Bongo mbote ntongo bato nyonso bayebi kongo bayebi ke Sandra atikaka cartel ate ake kobala ministre ya Gabon napesa Omar Bongo mbote ntongo wana na 17 ans wana na bibi na force de frappe sera au secours sauvez-moi Sandra li na babote wana ke daya na tiki kobina na keina nu stage alibale pas ministre nga moko na yo omona ke succès eza nanu omoni kaka ndenge ezala to abala mikeba erreur esalamaka oza na succès bato baolanda parci par-là na boye libala ministre na ye ame na ye na 20 minutes chaba bato bayebi carcel ete yebi na basentinelle ya kofi napesa ba $100 cartel ete yebi serana na osela serana na uti libala ministre badanse surtout bayebi na osela téléphone oyo vie na nga kofi olobi aza nango auti nango poto don Sandra li na ministre apesi ye bapesi nga chaînette ya monene ya or kwa oyo mo ndeti chaînette oyo eza or eya na $20 dans mon temps là tu as acheté or $20 son abaxo est moins ingrédient so eza na $70 donc comme ça déjà na 2070 na kingo siko yebisanga na sila est-ce que mutu na mokila silaka mutu mokila silaka te eza nzambe nde to yebi nzambe nde mutu akosisa mutu mokila akosisa ngate mutu akosisa ngate eza temps na ngai na bandeke obina na 17 ans na bandeke obina na 17 ans lelo na komi na agini pona ndoko bina kaka lelo eza te pona tikali na poto pona tikali na kisasa baninga tikali na poto baninga balekinga eza bongo te eza bongo te nalalaka na ndaku nazwaka mbongo naza bien nalingaka otikala na poto te parce que nga naza moto ba trahison te genre na ngai eza ke eso moto memi ngai fo na zonga donc nga nazali ko na boya ko trahir bolingo na ngai vers ba président na ngai nazonga na bango yango esali ke bato lo ba ke azo souffrir na kin azo nyoka manakin donc eza bongo mais niveau na nga tamukete donc niveau na nga tamukete lo no mona ba bela atini mwana moko boya finga biso mwana pe mission ta yete na ibata mwana na te mais ba tu ko kanga e kala mingi te mwana ngo njoka benga sanda ya kamba to kangi mwana ngo ya na ya boy so tali mwana na do senti pena ke azana malade ezomona na tibo na miso bato donc azana malade mikuwa mwana yemo abimisi secret bibo betanga ite wana mabole mutatinda kangai ngane yazabo nazana na matiber na malade mikuwa donc talaka ko tinda muto azana malade mikuwa azana tiber afinga bato bazana toto makasi so sko ngane yazabo atanga ekombola ngai ngana mkono akotanga kombola bango te nga tanga ekombola ngana komema mwana na parquet na komema mwana na parquet ya binga baujana bababele telema baujana mabele telema ngala ta suchete zana na longo mama na ngali kambolo kita mama ntambe wiso nali belela ngango na vwe ujana na vwe ujana na ta suchete ngata sutata na vwe ujana ampisi ndenge eza boye soki okolali awa ozwi anesthésie mbala moko so olali awa ozwi anesthésie oponge libela ngana ta soutien te napesi mpe bango devoir bala ta soutien te bala ta soutien te nga na vwe ujana na boti te na bali te na fiancé na ngai o comprendre na vwe ujana tala ata yo moko mabele telema boye mabele telema boye oloba penake wana yaya mukolo lekela ya mukolo mabele telema boye en tout cas asa lingwele ya sanda za lingwele ngana na lingwele te na bomba na tatouage te yango ngana na lingwele te tatouage na ngana na lingwele te mais yebi age na ngate yebi age na ngate ndenge nini kosutuka la mukolo bona kata prince boka ta prince c'est que ça moi na génération na nga ayebisa bato na internet nga na kati ya prince donc so na kati ya prince na senga mobutu c'est que toza génération moko biso to bana série 8 yo na air wana na mukolo ozana osane ni na prince na mukolo obenga nga zozo bosayelinga nzembo en tout cas merci pona ba nzembo bosayelinga na senti ke na star bosayelinga bokuti ba studio bofuti clip po boyembela nga zozo
ana essaye bino pe ba zozo na yolo esala succès bara na zozo na yolo ti lelo bana to bota ma na sala ra succès donc boko kokala te so ke yolo tuni bar ya zozo donc esala ra succès so ngana na zozo ba on a essaye mo baza bazaza bazaza kata libulu ya terrasse ya potopoto il faut bendele o sokola nenga na sokola na l'excès ndenga ko ya munene na l'excès ndenge akoma mais ma colonne mo na dressant ngote wa il fallait que chirurgie pour ma ko ezaka ya otengama mo na dressant mais pembe santé talangai on senti moi si likole tonda on senti likole tonda pesa tout droit on comprend ça tout droit donc ezaka bozoba po ba pesango biso mo mutu l'excès ba ondenga o chatin banane moko ya Alexis 2 à 3 matame comme quoi mutu te fara rouge na yebisa ke eta moi à petit plus plaquette moko ya te 5 plaquettes le lo komi kwa mutu ba abeli beri o makero akomi na elongo kwa mutu makero donc yebisa ngai non lo bakara mon émission eza dernière émission na sala na lo ba na ba po baza niveau na ngati banda lelo ti lobi batu ba yebi ti na poto ba yebi ke mwana na niveau na ngati soki banda ko Holanda biso te mais lelo pas comme na place na zate boso ndola na ba masa nga ba ndumba abimi ki fili ye mo yebi mamna lo babimi ki fili aziko ko bato mundela cha na ndako yo jeune fille bozi ko ko mundelo cha na ndako apisi ko ko yo ko do fa de pa na yo nde ziko ko ano chepa na yo ça c'est ka eza ngi mundele mais okoti Mario mukolo okoti koko mukolo bo mundele Mario c'est que koko ngaza na mbongo te ozaka na posaka bato ba mona kozala mundele ni voiture liboso lipango ni moto ni vélo ezela koko wana na poko yo moko bimisi koko na malembe ozosimela maboko inga kufa na ye mais susi ka po oza posa mundele ozota koko inga kufa lobi ngana yebi tokena na eto chika koko ngwa transport akenda ngana si mais koko ya ole kufelo a oselo AVC pamba opeso mbongo te lote uti asa bato mona kana na mundele na ndaku ngai mais mundele fa yo kershe yo ndeni vanti koko mundele ya po azala ndumba après ko memela nga basaki ko memela biso basaki ba masa penzo za mukala azala mukala ya danger pas comme akota komia na asali sacrifice belé amemela biso basaki yobika na 2001 na uti Zenith na 2001 na uti Zenith aluka ngai aobela nga musika na conseil ya nanga Sandra obosali nga mwana bwende tokola na lingwala obosali ke nga mwana ko bano katsanga presse nga bine no ye bosa na ke na katcha presse nga dana ko Mr. so rappeler nga ke na ndo katcho classe na tanga moi ke no se rappeler no ndé na ko mona ke pesa likwa ki via ko master lokola biso akoma na kombo lokola biso mais ye asa na kombo lokola biso te ye asa koni fuati ya internet oyo ya bêtise balobaka ba n'importe quoi so ba tient na talent ya ba journaliste nesi ba Hélène Kalema au télématé comprends ba Noëlla Madinga au télématé wana otanga ba journaliste mami lela azate donc faut mona ba ke ba journaliste ba sala musala bango propre ti lelo bazali ba boujaka te petit na ngai lornon yo po yeka siko yo sumba quête ya za na quête te ana le côté au mone moi moteur sur l'excès quoi fusée pour nini ana ngote espèce azora raté azana le côté ne bomona na sana elote akoma na studio elote ya sanda tokata no wana ba Holanda biso na ba fan na biso yanga na yo ba otala biso obika na le côté mais aza quand même na place tsara mutu azala quand même na place ba ndako sala oyo identité na ye banaki na RTGA abanda ko sala wana na ko sala place moko boye merci ko yo so baza ile otende na place na mo ando gagner vie mais place na ya na ko like ça ba émission bon mona teke changer banda ko ya nyos wana za banda ko ndete za ba flat ba flat meublé ya yeka ba photo na tchetche na mire biso to tambo wana yende nga o changer ba adresse ya biso to tambo tchalo ba yebinga bien pe na yebi bien biso to tambo wana nga o changer ba adresse ba photo na lelo ezana ndako ya appartement meublé ye atie ba photo na ye asali be moi une semaine 2 semaines na ndako wana tango ba le pongo na ba otimbila ki ba sala ba émission na kata ndako ali a déplacer a ke so poser ba photo na yebi ba si ya lala na studio muke ya ala na studio muke afo finga mutu fo mi mitala ato finga mutu fo mi mitala faut mitala là na studio muke siko aza très impoli parce que aza reconnaissant na bateau ba bende libo po akoma moi lelo place akomio aza un grand lelo finga Fabregas mutabimisa
Fabregas mutabimisa bato nyonso bayebi Fabregas mutabimisa alobi ke na tala émission mo bo alobi Fabregas yene mutalakisa Fabregas ne ko paché parfum ya zara na mwana mokonzi à l'époque anoki ma classe azo ya répétition ba wenge ba yana ba yana ba camarade ba vena biso ba leader na biso wana lukuta yende zaza boye so ngana mkoni na nga mkoni ata ya 2 ans ata ya 3 ans poto surtout quand na nzela école to ke nzela moko donc c'est quand nanu yo botami te yo zana nu yamso libuma mama bino mais ye to zali na nzela école to kende donc siko yisanga nga mutu apiki nga mkolo mais na nzela école to zaki na nani na ye c'est que ye pas mkolo bino nyoso nde boza ba bebe biso da to koli on comprend siko eza inutile kotinda ka batu yo zo luka guerre yo moko mais ozo tinda batu ndeti danseuse mo bakaso danseuse ngana ko sala formation ba bia za danseuse a quartier la tête azaka figurant pour ayebana te et le côté atini danse yo pena yo danseuse yo pena muta esprit un konifuati mo atinda ofingele batu c'est que c'est esprit et puis si muninga mwasi donc ozana mukala batinda ofinga bato ozu ongaku na ibata yote to za problème na yote mais yo lekina te fo finga ngai siko yebisanga na époque ni ya reniaka yebisanga na époque ni ya reniaka po nga banda ko bina na 2001 na époque ni ya reniaka arenia te po bato batikela na sima na biso ba rene za ba nina vangu petit na biso nina nina vangu yende muta renia petit na biso ba kuisi le poulet ba rene na sima na biso petit okutu merveille ya Fabregas yo azo rene yesko yebisanga époque nini ya reniaka mutabimisa Fabregas mutabimisa Fabregas sikoyo ye wana walobi yo danseuse oyebani te ofinga danseuse ayebani wabeta ba Zenith wabeta ba Lincoln Center na États-Unis bon ba yebi Lincoln Center baby sere bu immeuble ane ekweya kabiso lozana kofi na États-Unis ba ba kenda États-Unis ba uto kenda récemment mais basuka na mapata bakita te oh mais yo bakita bakanga ta photo basuka na mapata bakita te la biso na télévision ba parfait États-Unis asuka na mapata kita te tant yo banga likolo kilo mais muto ba likolo kilo akita pe a mata omonte ko za zoba oza jaloux tolo ba rêve na ye eza ba passé na yo oh ba rêve na ye penda eza ba passé na ngana le présent na ngana e comité donc le passé na ye ba rêve na ngana e comité le présent na ye pe na ne comité ma monga na sali donc on ngana tikala sala es commenter dans saison asuma 300 coupés na rata BCBG yebi dans saison asuma 300 coupés ye moko na mbongo na ye na soma 300 coupé na mbongo na ngai siko ngai série na siko ba œuvre na tika na sala doléance dans saison ya kitoko ba ozonga ko ba zonga ba film loko ba maison ba zo ba louer ba fille mais ba louer dans saison ça clip ya doléance na sala au secours sauve mon Kofi dans saison sala deux clips no ba leader ba zo ko ba fille ba zo na ba maison à part non mon na zongi danseuse na yo ba tudune jibe kolomati siko yo kofinga mutabo yo bandika lelo bimino na impolite so bimino na kofinga ngangana na pesa permission abi il faut finga ka bat baleki yo ngangana apesa permission faut finga ka bat baleki yo il faut finga kwa mutoko wa Kofi ofinga kwa mutoko wa wera ta mutoko wa yalo ba ka beta wera weza ngangana mtatindie mutoko wa vie na nga fali pupa vie na nga merci na tali pena pouvoir na o vie wa mkolo wape star international ovandisie na ndako na minito ana musala te omoni munoko na mutaleko na mbongo ofingi avandisi yo lelo to ke 2 mois 3 mois osala raté zonga kuna obesala chaîne non so sala mbongo sala chaîne na yo po yo zo finga batune so sala chaîne na yo obando ko yamba batuna na ndenge na yo za mbongo to finga mtoka fali pupa en tout cas ateka moi linzaka ka tiens ovandi 2 mois na ndako 3 mois na ndako musale sili internet pe kamite ba okangango na bato bazaka ba impoli siko so akanga internet osala musala wapi oya musika osala musala te ya passe voilà na essayer no kutu wana danseuse na ba danseuse na koma mukala na ye po ye mukolo na ye za mukala na ngai siko meme nga basaki siko yende akoma mukala na ye donc batindi yo na muninga mwasi okota problème etali yo te danseuse na mutu munene wana aza mutu munene mukolo omona elongo te mutu munene mukolo en plus nenga zana ba poil kwa gorine
poili partout ata ko epegelo ko agori na nana mona mwasa ba poili bongo te na ebité ata ba bi faut la poiler quoi les petits poilés oza poilé quoi petit nanga les petits poilés wa petit nanga mimi kamalando petit nanga tete ndombe ba petit nanga na poto kuna siko oza na bien te o finga sanda na boto ngapa na yo oyeba na te batemisa nga na yo en tout cas nga na yo penda nga na impolitesse nazala honte na finga bato te yo kaka olekanga na impoli olekanga na impoli na nyonso na oleka o tema te ngai naza danseuse oyo baprésent bareva bino boyebi te nga na danseuse ya polémique bazwinga koto bo naningisaki sasa na niveau nyonso naningisaki sasa na niveau nyonso nga naningisaki sasa na niveau nyonso siko bino boningisana nini boningisana eloko te bolanda soki a présent boyake voyage ofuti billet na o olandi okozwa interview kosi présent na futeli yo vous comprenez? Ba futa ba billet bango moko. Alors tika ya sandata auto sala auto le boza réaliser la télévision. A futa billet bango moko ba futa billet. Boss life soki a voyager, ye moko ke futa billet ne mba pa landa boss life. Boss life tika futele billet te. Ndengo moni wana boss loi respect héritier wata oyebinga bien muto a féliciter ngai. Na Mirador ya émission ya Marlène Kassanda wana na héritier na maison mère nga déjà na oyemba talaka festanga tanga $100 na émission Marlène Kassanda yesko wana azala wapi a félicitanga bi Sandro félicitations nga na maison mère yo déjà moi so signé ko sala déjà orchestre oza moi si makasi félicitations tanga $100 émission na badioso ba yebi on a kin ya Marlène Kassanda boss live bon a festanga et bon yosko pourquoi ozolanda ye ko un jour lobe ofinga e po ofinga mutoko afali ofinga mutoko aweka ofinga mutoko akofi eza hypocrisie po ofinga héritier le zelo ko pamba monteka ofifa na hypocrisie po ofinga le what boss live le ko pamba po déjà tonga kai atonga kena bakuzu banini mais un jour na osambe ba nzambe bato bana bazana ba audio wana ya finga katonga ba bimisela jouant on a bien héritier bien a aussi la carrière kota ngangana ngenda simba kisi po ngangana simba kisi wa kanga photo na ngangana sala succès danger na kin mais ana elote donc yepe a sala succès danger na internet ye na kin te na internet sala internet mingi ya poto po na kin ya batu suba yebarete donc nganga wana pesa succès donc na ba na ngangana ba kufa nzela moko ba na eloko to ba suma mapaunte. Donc ça succès buzoba il faut finga wera ndeti nga sandali na bona finga wera tayo mo nga sandali na bona finga ko finga jibe na bandili bomate siko yo yana no simba ba danseuse basaki o finga mtoko afali o finga mtu soko wa wera o finga mtu ozali boma en plus oko kagia ngo yo moko te oti no mba ino di cosmulai ayembela nga nzembo otini na nani ma petit na epona petit na masa na yaza ashimo papa wanga to aba génération mo petit na mutu nene ya danse po ngana yokaki azali danser sa so azali danser sa vient nga lo fombote seke ya bogia vient nga boketu ngade na so pa suite ko azali ba danser sa bolo fombo be boketu atika lo bakase la tête ko sali kofi atika sali kofi so alingi danser sa bimisake mo kimombe ba taka ya bimisa ete seka azali danser sa figurant. Il faut les savoir clip au ya salara réuniaka pour ngana epesi devoir akende au secours na force de foi pour kutanga na sala clip ngana kofi akende BCB jaki na doléance na antitero akutanga na emba de étudiant tongo akutanga na voyage ba tongo na kenda ba tongo donc bango non de bazane kirina ba mobimba e kirina ba mobimba ata mutu moto toucher linzaka na ngai Sandra Lina ba beauté ayebani Congo mobimba monde entier mobimba Sandra Lina ba beauté donc ye azan niveau na ngate yo moni ke bato poto ba pekisi ngai na tika olanda makamo ezaki dernière émission ko benga nga trop petit nga benga nga trop bien ya kaka donc yo talaka yo wa pesi mo so émission mona moi $100 longolinga siko bango baza so peso $100 na émission ebini toka émission esi la ke obotolo ma botola petit na $100 donc ba botola $100 basale émission bo babamba $100 na émission petit na biya ça ki balandi ngai ata $10 apesa ngati bapesa ni 5 000 transport donc ba buzu pesa nga $100 bat ba moni après balandi nga na kuzu ba botolinga
mais ce que yo pesa nga ba $100 na TVT yo pesa nga ba aussi ces émission ya ça zoa na poche alors non félicitations na quête na monia na blé hein félicitations parce que bango pe babani musique babani pe que journaliste kala ti lo ba na moto te donc avant finga muningo otala mais tala na misu na omoko ta avant lo muninga bipoti a tala no yo moso eza na ngote vous comprenez nga na fille de rêve nga ba rêvanga ti lo ba rêvanga ti lo ba rêvanga pe na studio na préparer 6 chansons na nga au mona nga na finga raté eza ba première fois na finga batu na poto bazo kamwa ndeni sa nazo finga ndeni sa nazo finga ngam na Alexa bango makamu nyonso mona munene choko nini o sentir mais eza ma petit faut ba no sambela monde changea mutu to comment osambela mutu nyonso akoma osambela mutu nyonso akoma oluka bolamu ko finga ko chola batu ko critiquer batu ba osala en tout cas son ngo ezaka liwa moni ngai moto to église vous comprenez to église en tout cas abeyi gena frère Gigal tambate ya biso tana mona kaka yo non lobi odae ngape na odae cameraman biso kitoko kuna za sima odae na mona mukile ya pamba po nyonso to sala to zwa te to odae biso to kozonga na poussière en plus oyebi robe ba ola taote neti ye wana mutu munoko mutu impolitesse bata bon ba ko so robe Paulette bata bon na seke mona robe Mathieu Paulette boy bacho rouge à lèvres mo boy o mona bacho maquillage mo kendeka opema po ni oleki munoko mas petit na ngai ko lingi na bengo petit na ngai conseil na opeso ngai ana yo na limbisi na ngai yo na limbisi yo pe na limbisi po na mwana nzambe mais conseil na opesa ko finga ka baninga te ke alekela air asila muta sila raso akufi taki azan vivant okozwa surprise film wa nzambe betio okamwe pe un jour na kosa pe chaîne oyo sa na chaîne na ngai on comprend conseil na opesa ko atika ofinga bato to komi déjà kalami na omona déjà na omo de esprit de mort elandao sambila makasi esprit de mort lando po kotu banzela mabe po na siksa buzoba okotu banzela mabe po na siksa buzoba parce que biso to sala ba succès moko boy to abana mike to ebite ke succès ezala boy succès o yelo yango moko tala ti lo ofinga biso to koli mais succès zakaka po to mbezole la biso succès zakaka na sengi yo kaka tika makambo na peto ko kufa oyo ofinga mutu so ba finga rate akangisi yo te asalo te mais asali yo mabe moko kufika na ona pongi okay tika munoko wana ekepola mutu liboso na seke moni munoko no ekepola tika makambo na peso conseil tika makambo ko finga ngape na yana yo na peso conseil tika en plus o sana batu guerre lukaka yo mo aussi sera guerre ngoko benga ba intervention te okoko tambusa mobile no lelo zui amona muke ko sambusa mobile no azaki na di kosi ne vandaki nie mais l'autre ko bimise ko bulai mon o comprendre l'autre ko bimise ko bulai mobile no vandaki na bene makambo na te ofingisi mona bato muke poto mo mbako mo benge ko bulai so to che bis ko bulai bis mama ko letenga mabe tika ko fingisa mibalo ba ya pembeno ba ya ka pona bazwa ka mbongo bazwa mwa succès na buzoba ya impolitesse osala nango to bazwa ko ba kenda en tout cas mobalo pendekeza boye déjà zo boye po azana mwasi na ye ya 21 na poto to ka de ba sango na ye ana mwasi ezo ka succès bon ngai pena mingi na olo be suma ka mwana te na pesa ka ba masanga tout mbote o poto ba zebola BBC automatique systématique tant le lo kumisa BBC kumisa kanga po BBC a danser masala makasi BBC utabi tant utatangi kombo na kanti kutu ayingalo ba kengamu na ebisa ko ngana tika obenga bango jamais na vie ngai naza batinga mana bato tinga bato tangi ça le kanze na tatinga mi atanga siko ba masala ngai ndeti atanga problème masa na ngai ayebita ke nga solo ba masa na nga na koteli ba masa na nga ba privé esi bongo nana bega ke te bisote. Vous comprenez? Yo tanga kombo masa na nga Patricia Champagne, longue jambe, métisse, mais masa na nga iso fingi lo ba danser, o finga danseuse. C'est ko finga pe bango. O finga pe bango. Ofinga bango donc ko finga nga par rapport à ba danseuse te donc so komisi bibi sa so komisinga okomisi kadi so komisinga okomisi Patricia Champagne okomisinga okomisi nene mabaya okomisinga okomisi Nandid Babu okomisinga o comprend okomisi Chichi na R9 okomisinga okomisi Mère Corando ma voix masana so ba poto
bamasanga babenga ngai wester yaka malgré tout babi ke ya sa soda makasi azanga te mais bango na isa bango ifubo tindela ngai po to komanga famille to ko pe exploser na avion po to banda ke ba voyage mingi nde to komela famille to ko pe kufa na avion to kufa pe biso so nzela moko batela biso pe matanga ya Congo ke ba danseuse ba kufa na avion de ba voyage ka msuna kingani na kingani donc tango kumisa masa ngai yebo kumisa ngai ha so yebi ke nde to sola masa ngai donc to seka quoi po ba yebi nde wando memela saki bamasanga ba okamo ya samoni yo opesa ba petit musu avantage otambo na bango ngabi oui eza problème te kopesa bango avantage elongo ngana senga ka ifaza danseuse zuwa na eza ifa ko za danseuse loko ayebaki obina te ya omona koma koni fuati susi na eza ka fingisa bino susi na eza ki fa bina akoma danseuse ko ngai grève na epene eza ki akoma danseuse ko ngai mais so eza dono te tika petit petit tika ko tinda batu na zo tinda bango zo memsa bango ngambo na yo comprend que musala Congo eza passe ndesi danseuse wana o danseuse o mais yo ndo oza mukala na ye parce que yaza mukala na ngai ndeni yo oza mukala na ye aza mukala wala kutu na occupé te na aza en plainte na tikele wana fingenga mobali wana avana na yolo bapesinga adresse na ye avana na yolo bapesinga atanga komba batute mama avana na yolo bapesinga adresse na ye façon afingeli ngai aza suna plainte ya Raissa Vambili aza suna plainte ya Raissa Vambili faut kangisa ye na yebiso siko mutu obela mikmada mikuwa bon aza tibe so to kene na parquet ta mona mutu kwa makala to memangam yo na essaye masana Raissa Vambili na bito memangam tika na nukanda na Raissa Vambili tika kanda na po Raissa mutu iboso nga kangisa ye ngali na dossier Raissa po masana nga na dossier ngamu na taika façon omo na posonner comme pal mutache poudre to kwa mutache poudre leki o senti que aza do anticorps neza makasi so to tine na parquet o mo teta mo na camion makalo mo ta ko kipike kiza kufi e comme si to bomisi bato ya moni conseil ya mikolo ba pisa ngai na tika ya ona tiki petit moni ka ngane na mkolo bo ba te miso pembe petit to tamono yo tulanga na okende yo tuli penanga na kei donc na lekio banda lelo tilobi yebango vi na ngana sali yo le présent na o salité le passé na o pesate donc ti lelo le présent na ngana le passé na ngai donc ozana ngote donc ba rêve na eza o salata le passé na ngai le présent na ngo o salate petit ngana ngam ta ba œuvre petit na ngam ta ba œuvre yango moni wana sisemo abuzo ba ti lelo ko kozota mbala bien te mbala bientôt zo bana mike babenga ngono zo DVG bango bana baza vierge ba petit na yo mais yo zo DVG bango donc bozo DVG ba petit wana mbala na liboso na pesi raison ya zaki mbala esprit mbala na liboso zaki mbala esprit moi na monika pe koko blay o pa ya lo kanika succès to tika eso yeba ya bazwa kaka za kwa terre za stade de Marty équipe nyoso ya ka obeta. Ok, comprendre. Il y a des stades de marché équipe n'y a pas au bête là. So e bête ba bimi ke na. E bête bimi ke na. So nos filles de chance maman. Bimi ça un vrai tonton. Un vrai tonton responsable azwayo. Mais ce qu'on sent na bota bima na ba gente. Abima na ba gente. Si ene ti boloba si ene mbai na ngabo mona na ba dina ko bina temon. Mais ta kana bo mona na bima na si ene da uchi bexi. Abo owning sa da Congo monde entier. Dans talasco niveau. Talaga niveau petit na Orlando le soute na okipo soute aussi lino déjà na internet tout ça il sou loko olobate olobai na ngai bo répondre ngai te ti na ça 5 émissions mais na comme même pas la 4 émissions au sel nganzembo ça veut dire je suis Beyoncé de Kin, je suis Rihanna de Kin, je suis Shakira de Kin. En plus je sortais avec les grands hommes grand homme o bino boko manangote en tout cas ba mikala na o mabole yesa wamba sala musala bien tango reinde la bango oya obimisa na parquet parce que ngana na faire na yo kam toza doit répondre ngai loko tilipe mbaye no di kosi koko blai ayembela nganzembo en tout cas ezape bien bosela nga promotion yango pe mona ko tipe studio mba na posongisa te studio mba pona bimisa banzembo na ngai po moni mta nzembo na da o ba yembenge esa da sisi ba nso bike ba yembelongo ya sa donc ça veut dire que fina kota studio mbangu na bimisa pe biloko nanga eza na ko finga te ndeti kolinga yo pasie koboya yo pasie kolinga yo pasie
koboya yetumbo dizisisi love lekilote poeza makambo akati sisa l'amour lekilote poeza makambo motema bolingo mbotama na liwa sekele yebi nzambe hey. Donc bolingo na mbotama na liwa sekele yebi nzambe nde to ofinga na boye mutu ayebi via muninga lobi azate. Vous comprenez? Mais ce que tu as dit, c'est que l'obis de bifi na bango esiko mabe. Mais nga kwa na ka église, ya ko sambela na simba kisite. Bote na ngande kisi na ngai. Kitoko na nga mama bota ngande kisi na ngai. Vous comprenez? Yango na osuka ka bien. Mais bino na yebi côté bino bozo kende. Tozanga na kin ba la poto ba yebi te ke bino bokota banganga ebele. Bo changer ba maison trop. Mais ils ont si raté. Ce qu'on va me dire, on va pas savoir batoli ma belle, il faut finir à battre les kibino. Et on fait beau toucher un Sandra dans la beauté, de beau toucher qui vient dans la Werason, de beau toucher qui vient dans la Fali, de beau toucher qui vient dans la mon pas mon conti. Donc ça veut dire que n'a pas mis barranger bino beau toucher. Donc je suis une Beyoncé. Na Shakira botika na bino parce que za musala punda na ko répondre bino li souté alors non alinga ki boyena répondre moi bilo muke mais na ko répondre li souté te tinda ba mikala na yo ya mutu munene na kwa kisimbi aya ofinga tinda mukala no wana ya PD wa PD wana ya PD na uti atika ki atikela ki ya mutu mosaka na mobambo donc uti ko tika mosaka na mobambo ça veut dire asumbela mobali Soumela mobali donc ndenge za za PD wana kuna za maladie faza malade mikwa za tiber talaka batune so tunde otindana baza ba santé médiocre siko wana ya danser ça tango quartier la tena ke mao est-ce que danser la quartier ta ko ça sans esprit ndetié akoma mukala ya muto za mukala nanga donc na ko landa yote yokutu na yebi yote na yeso kaka na pesa au devoir la kisanga clip ni yo sala succès nango na quartier la te clip ni ouais là ça ko sala danseuse non arrête tika komba kofi mama tika komba kofi na yebi ni na vangu petit na ngani na vangu mami tazoma nde ba danser quartier ate leo bazana quartier la te donc yo zate botika biloko wana po ngana za folle na liboma na okuta no nzana ko bando betao na ndo beta po na sala apela sala judo ba to ba te na sala judo na mema libende bo senti bras na mema libende po na okuta bino na nzela te mngolo okuta bino na nzela na obeta bino tout na obeta bino PD na kutu na ozoka ba kamana nga ba PD nde ba obeta o yo o ya danseuse na mukala na ozo ba pesa nga ba danseuse lelo nde ba obeta yo sikoyo ngai sikoyo yo mabole na ngumba makolo ane sa kwa nengana globelo mo bo père na aussi yasanda to koma mke to koma biso mke na suka yemission na biso mbote na ba ineso banga centrale na ba beauté ba moniki ba beauté ndetsingana mo ba beauté zongi lisusu mbote na bango na ba wibonki na bango ça m'a bien mais ba beauté zon ateninga na fi de chance à simba ki cité quand ni ba polémique esa manga na uti wap na uti déjà point noir ba benga na sa moi playback na sala mo playback na anniversaire ya petit na ngai na Delicia na uti point noir na uti Lubumbashi pas vie na ngai vie na ngai na Lubumbashi kuna na uti susu ba mboka kati na ba Tanzanie ba Mozambique ota petit na Sandra le Mazalaki na uti ngana tambola na ngai ngeza te ke solo ko kabenga mbongo lo no ifona Alex lo na pesi ngabo so na uti voyage fele selo na sebo biso ba Congo to ba to lizitu ba Congo ba bomba maka baza ba to ya bomba maka ya lizitu ba bomba maka makamna mo balinga ba bayebate ngana bongo donc na pesi mbote na Richard Boula la carré magique na pesi mbote na Trésor Lolo makopa na pesi mbote na Maman Alpha Kabasele Linda Liké tourna ngeza tourna yo donc on sentinga ba relation na pesi mbote na Maman Kati Sako motema Trésor Lolo elle po ba to ka Trésor Lolo mbali nga ngasko Trésor Lolo mobile na ngate makopa na ngai na isaka batu nyonso monde te Trésor Lolo mobile na ngate makopa na ngai aza motema ya Kati Sakombi mwana Sakombi comprendre ça comme c'est mon bout mwana Sakombi na pesi mbote na Dieu merci mbokani motema Tesia comprendre Dieu merci mbokani motema Marlène Tesia na pesi bino mbote na pesi bana poto nyonso na linga bino na pesi mon mikolo mpo ba problème ngo ezaki boye na isa bino na fiancé na mo Brandon ayeka zongela nga mena boye ozongela na bo zongela yo moni muto seso kendaki eza ko zongela nga ndeti
obosana ke loko na nga mingi mibalo bakenda te bazongelanga Brandon na peso mbote me na boy na nga ozongela na ozongela na ngai yote na peso ka mbote na za mbali na ngai ana poto kuna na lingi na ba problème te Brandon chika ko zongela ngai po monike lelo sanda zongi mwa bote mwa moni kongola mabe kongola kasuko dimne mwa muke akimio so ye mumnene aye okomezo mwa muke aye ya mabe to biso ba congolais to linga balinga bolingwa solo ya profiter comprendre bolingwa solo ya profiter na pesi mbote et pas ya na ngai ya Irène danseuse ya Irène na pesi mbote belé donc na za bato pesa mbote bazé belé mais yo bikaka tant pesa mukuse na pesa suna un trésor lutala ale masudi rita ilunga mbayo sila nga trop na zaka ba camarade ba star ba joueur nga pe trop na frata ba joueur nga pe ba camarade basi bazalate sauf ka ba master nga ba danseuse ndi ba camarade nga ba collègue nga basi pe na za ba camarade basi po niveau betela nga musudi ba betela ngai na yina ba camarade basi na linga suma pembente mo sinjo ba betanga ti ta mususu ti lo bana ba profiter ko lo ba boy po ni ba ino so nga ba bala ngai na tamola ba master ba betanga ba musinjo yango mona boy na zaka na confesse ba master nga ba danseuse po danseuse za star ko ngai ye ko to kuna pe ba holande belé ko to nga pe ba holanda nga ebele mo ba betanga musinjo esate mais lelo na mobile na ngai na ko tanga communauté parce que na be bitulana ba ko luke comme na Facebook ba bitulana ba ko luke la Facebook ne ba ko luka mbala Raisa ba na septembre Raisa ba na septembre Jojo Raisa ba na septembre en plus mbala zulenda kwa $500 na en tout cas kofinga muto oyebi fina ete za passe munda kwa $500 par mois fute la Raisa ba yo balé na septembre ngane menga tanga moi marraine mais bataille ke mona na balité mona marraine ezate yango monde ba luka moi bato basala mariage marraine mais quand même dans un marraine oya ba conseil pour ngam na pesa masa na conseil Raisa Vambi ya Jojo journaliste qui toko aningsa Congo bango gut banobi mamio vraiment na matete oui vraiment na confirmer na famille pena matete yawa na confirmer pe côté na matete yo benga muninga otala muninga na hôpital pose moi baise ne ba comment ba baise ozo moi baise otala muninga moi yo po rater moi news te oyo otala muninga hôpital yo bondela kutungo senga limonga na boya osenga nzora pesa yo obimia muninga ka surprise na hôpital boyo muninga ochika no pelo mwa malonga te ochika no yo mabolo ochika pelo mwa malonga te ngaisa yemoko asa star hôpital ne afuta yemoko makamnyo so ochika no pelo mwa malonga te $5 pambo pesa muninga $5 pona mona na kamia bacha $50 mais na sima Raisa ko sanga ke azwa $50 pesa $5 abika yata kabiso bato ba base te ba mona kana pio $50 mais tout c'est faux. Bilo nous ça émission c'est faux boto la ba mbongo o tala Raisa na hôpital pesa $50 mais ta image longwe o juste $50 no pesa $5 siko muta bongo afute na ndawa $500 muta ba obale kala mingi te akoma DG ya sita mbali nae donc Raisa comme déjà sita mbali ne siko yo finga muta bongo en plus mutu Raisa sala wa eloko te poko ngaka photo ngana akanga photo ngai na nzora asalo eloko masa na it pourquoi kanga photo na biso akocha imba motala complexe akocha imba la mo na finga binote bokoka na ngate bo niveau mona ngate na finga binote mama so tali ba saki no so ndo memela ngai na za nango sute na tikelao na kata bilamba na o zamba souvenir ba robe na ngai blo na ngai na kata ba fantasy na o zana ba fantasy na ngai ngala lata fantasy te ba fantasy tout na pesa yo na ba collection na okuto za pe na ba collection na ngai na lati boyo la pena chenga pena na ville ya chenga na ville oui chenga na ville cause na baisse ça problème te okoko mape bo za pena bomo mais lobi pe ozu baisse mbonga bien mbonga bien mata bien muto aza mbonga bien il faut lobi pe akwea lobi pe amata mais ce que yo o finga batu asila lekela era sa boyo muto asala makambo yo tika osala ngote vous comprenez ola le pa na ngai okenda na ba kaleson na ngai okenda na biloko na ngai petit tika lokuta okufa kala mingi to monde ozana okufa kala mingi te nganga na apeso mayele te ma apeso buzoba okufa kala mingi te succès internet eleka mais ngai baleli batala ba madilu parce que kofina shibi bando tala bango kaka internellement génération de génération ngana ozala kaka donc yo limwa to apete lono ba komo ya lelo ketina ble yangwana o monde ka samsa na ina mbulizitu na respect nyonso o monde pe ba sombele pe ket mais yo bandi musala ko finga petata kete zate boss life sombela ta voiture ko boss life sombela ta moi keti ngai
po boss live les aboye aza mutu na ngai sombela eketi Zizel Mozizo yebisa boss live po Zizel Mozizo bakangami ka ndako na héritier le pangu na héritier Zizel Mozizo aza voisin héritier camarade nanga Zizel Mozizo et compagnie ya nani Ornella Wamba petit aza na poto Ornella Wamba na pesi mobile na Ali Mbote Ornella Wamba pesi mobile na donc aza voisin héritier et on appelle ça un message pas Mozizo masanga et compagnie télé ata moi poids basombela ata moi quête ata soki ya personnalité ata ya tassé ça bete comme ça kaka. Voilà Sandra, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Mingi rolo beza na ngote parce que bino mombolani ya Sandra donc kofinga mikolo et là on a comprendre ka ko aider mutu na vie ezara mabe parce que ba auto aider la ba on a vie ba ngona ba balukela biso ba ngona ba finga biso mais fimbo nzambe ezara likolo na bino et que betera bino un jour et que betera bino biso pe auto yaro tala bino pe kaka. Là je dis merci beaucoup à mon boss Didier Bassou qui m'a mandé Fapin mais pourquoi pas à ces beaux cadres sans frontières babitoza awa na matete kota ba Raissa Vambile un grand merci aussi à Pepe qui a là les millionnaires mutambongo jamazala muninga na yo Vanessa Mbongo moi si ya Moulaï ya Pembe Makoletonda un grand merci aussi à mon yaya babi mayaya nene weti ya kadzaire so ningara déjà lobby nene weti so qui te la terre des bons séjours à toi DJ Daddy Forme Switzerland na kati ya Kinshasa pourquoi pas à héritier minimum moyen de Katimini. Un grand merci aussi à ma maman chérie, ma mamouche Sophie Mamengi, des gros bisous à toi. Pourquoi pas mon papa aussi, Zéphie Mamengi. Pourquoi pas mon papa Zéphie Mamengi Balobi. CG à Bogar. Mon yaya préféré, John Madoda, chef d'entreprise ya Bogar, qui toko ya nangai. Des gros bisous à toi et des gros bisous aussi à tous mes fans. Papi Mvoama, Maman Pauline Soldat a donné pour Nini. Des gros bisous à toi et des gros bisous aussi à mon réalisateur Bogos Anderson. Wilson Song à Mikolo Ngana Kokote pardon. Lembisaka Lembespe Kola Teleki Makasi. Des gros bisous aussi à l'oncle de mes enfants Rodi Kitambala Di Dombongo. Des gros bisous à vous, des gros bisous à gouverneur de la ville. Gouverneur de la ville Aimé Matumona. Gouverneur de la ville, des gros bisous à toi. Nene Weiti Christophe. Mafuta le doyen de Paris Balobi. Yo Zalaka, on a pour l'honneur. En tout cas, Zaloka, on a des gros bisous à vous tous. Mes condoléances à toi, Gauthier Swadilema. On est ensemble avec du public et des cœurs avec vous. Un grand merci aussi à Sandra. Sandra, au thème, la biso. Au sisi. Au thème. Bon, Sandra, bah, fingi n'a été. Au fingi était ce qu'on sait. On répondra. On fingate. Ngana ngo fingate nazana batu bazali boso na ngebele ba responsable ba maman ba papa éducation na zone ngo et éducation na zone famille na fingate na réagir kaka il fallait qu'on a ça réponse pour ezande tanga dimnenga ngana star mnen ezande tanga dimnenga bat ba mona wa solo beza ya solo meza ya solo te ngala ko betela batu vina ngate ba star ba betela batu vina bango te batu nyonso bayebi ndenge Sandra Lina Boba Boté a bandai na quartier latin tia comme na BCBG le lo komi ko yemba za na carrière na donc on a réagi kaka na répondre na fingate. Merci beaucoup. Là, je dis aussi merci à Boss Kai Kaembe, les patrons de la boutique Confort Business. Et pourquoi pas bienvenue. Ah, place Tozana Confort Business, bienvenue. Confort Business, Narata Matete, donc au senti battement. Raissa Vambi, moi, on va battement, on gentil. Bana poto, en tout cas, so pe na salé ma bé, na répondre ma ramsou na émission. Bolimbisa nga toujours na message na sanga bilo bolimbisi na fingate na répondre na réagir quand les ba finginga boza pona kitanga star na bino so inga na lobby et le côté na réagir te bo kantaka o na fingeza ya solo mais bino mo boye binga na ko expliquer bino ngate bino boye bingai Sandra Lina banai na 17 ans ti le ninga komi boye binga bangamni na sali donc bangamni na sala bango ba otika o sala on te ti ba okufa. Merci beaucoup là je dis merci aussi à DJ Imbodo, merci à tous mes fans, merci à la prochaine, bye. Ah ouais, Kakebeti. C'est qui a vie du public et bandit. Y'a mon bon amant des fois Pembe. Didier Masuki. Andy Chou. Narcisse Descendant. Afrique, Amérique, Europe, Asie. Avis du public. Et Zolandama.